ya bien ya kozala liboso ya Nzambe. Neti Bartimée, fils de Timée, lui aussi avait fait un bon choix d'être au bord du chemin où devrait passer le Seigneur Jésus-Christ. Je pense que Yopé oza pembeni ya nzela o Yesu akolekela na tongwa lelo. Amen. C'est pourquoi, passant par sa parole, bien-aimé, tu dois être attentif, attentive, et tu dois être au point de prendre des décisions afin que Dieu puisse changer ta vie. Même Bartimée, fils de Timée, il avait pris la décision malgré la foule, malgré les gens qui lui disaient de ne pas crier à Jésus. Bien-aimé, c'est pourquoi, passant par cette parole ce matin, tu feras aussi de tout ton mieux pour crier à Jésus, pour prendre des décisions afin qu'il puisse changer ta vie. C'est pourquoi, sans tarder, tu dois incliner ta tête dans la prière pour laisser ces bons moments entre les mains de Dieu et lui-même puisse nous guider du début jusqu'à la fin. Prions au nom du Seigneur. Nous te disons grandement merci, Père Céleste, parce que tu nous as acceptés devant ta face ce matin, afin de pouvoir écouter ta parole. Yango totiki koma oyo maboko na yo, yo moko kamabiso du début jusqu'à la fin. Yo moko utiliser ton serviteur. Que la parole de ce matin soit une parole de bénédiction sur nos vies. Que ça soit une parole de vie. Que ça soit une parole qui puisse changer notre vie ce matin. Yango totiki moment où na maboko na yo, yo moko mimonisa, passant par ta présence. Ainsi t'avons-nous prié dans les noms puissants de notre Seigneur Jésus-Christ. Disons tous Amen. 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 Bien-aimé, beta maboko, beta maboko. Profitons de cette occasion pour appeler notre papa, apôtre Peter Kabangu Milambu. Quand papa monte, nous allons manifester encore la joie une fois de plus. Beta maboko na yo, na yo. Zabe apambola bino manani tudi anamujena bwache tuchinena chituleje mushindu kayi wa kutembelela Nzambe ozana mama na likambo oya munene oyo wapi ezotalisa biso lolenge ya kobondela Nzambe handi ngamba mushindu kayi wa kutembelela Nzambe baboni libamani tutembelela tukali bamani totene ndisina dia kulonga ba kutembelela tu tangu nazoloba lolenge ya kobondela Nzambe bamingi bazoloba ete sito yeba kobondela tozasuna posa te Yesu lwambela bayili bendeni kana na banshi kulomba tu kasi Yesu azoyebisa bayekoli na ye ete otikala na lokolomba te hakuamba de kana na banshi kulomba ubone chiwimutani tango banda koloba botikala kolomba te azana o amonaki bama no bomuba mona balomba kadi kabayibanga tanto elingi oloba ete babanda kosenga kasi amonaki bango kozwa te wana wa kubambile ni bijulolomba bibi ezalaka pona koyebisa bango ete ozolomba mabe ni kuku na nyota munda mwabu wabafika kudijinga wakumanya wabdimanya ana muntu ni nyota yake mpe kokona kati na bango ete bakoka na kozwa boyebi pete boyebi kaka so mutu aza na bosusu nenda bavulukana shamu kalasi soko bokanisa ata na kelasi mwana yeka yini nyota yako ya mukalasi na shawe mutu tabishi na shawe moshe na mudilu kina uyeto ni yeye muye bwadudu mutachishi kinu kakwa atakalasa tu walu kine ni dishinga lyakutu kimuli kabili malo anzani
wa muntu kumanye chiti kuba longesha aliye mushinga muita baba kumanye ndakisa soko ozana mwana na kati ya ndako soko mwana naza na posa ya kelasi te ata obeti ozotindika ye na makasi soko akeye na kelasi akokanga makambo bakoyebisa ye te po ete yo nde ozotindika ye na makasi kasi eza posa na ye te kadi disambila kadi jine mushinga wa kuni mumoyo wa ewu yonsu ukadi mwitaba Yesu umukalenga na musungili wena kasi libondeli eza eloko ya motuya epai ya oyo nyonso asili kondimela Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi mushinga kai motuya ngoni munjila wa disambila pete na nzela ya libondeli kimu ni muntu ukomunike nenzambi uti mwitaba katika yumu mwana ni mestu ndenzela moto azokutana na nzambe oyo andimela kasi azomona ye na misu te jimba jini nzambi afuka kudienzi pe ntango nzambe anazokoma na kosala muntu audi uteditu ishikwa kwani chakushua nzambi ndi mwitaba nasa chimu mwana toka lujini mwoni moto wana kondimisama ete nzambe onga na bondelaka ata na mona ete kasi azali na bongo kali muto ushati kaka bini nzambi ya ujini bukola wakwenza balu onsu nde moto wana kotatola pe lisusu ete nzambe oyo aza na makoki ya kosala manso walukimu mwana nzambi ni mesu ete amoni nzambe na kali wamonyi bienze lidi ya nzambi momoyi wenu kasi amoni misala ya nzambe na bomoi na ye tele juliana yoka molinga anumuti mwana ujiuleti kolelu ujiweza kri yawo mbwa kudi umvoini senjini muntu di usekirize habu hinanya ahani ndenge moko na mwana o abota bisika konganga na ye eza mpona koyoka ete nazana mutu oyo aza pembeni na ngai lokola ndesi tiba jiji uwele lubilala pe ntango akonganga bongo nino mwene mwenda wa mwana na siye ya mudulere kadudu wita badubila ni mwana ujujarasire mboni njiteja musekirite ntango mwana akonganga ata mama aza na se ya pasi akoyanola na konganga ya mwana na mwana pe akososola ete naza na kati ya kobata mwana ni mwana ulechikwa pete ntango mwana azobota ujujisanga ni mungu ka mumondo uvoyi ukali mukuolela mumondo muhyamushi nyeduso bokumanya nesike mondo muhyamushi njiku mubyanza bya muntu mwakunsegirizani kimwali lujilawo hali mamu witaba mwana ujijarasire Amen. mwana azobotama elingi oloba awuti na mondo moko bo sikotango abotami azonganga mpo akoka na koyeba ndenge na ye na mondo bakona kozala lese ndenge nazala na mondo ana kome mwamu mwakabiji ni viwa bwana Kristo lolenge moko na bomo ya bokristo hali muntu mbuga muviwa bwana diabu tangu moto azouta na bomo ya ubwele muviwa bwana Kristo wabodi mumondo muko mondo muhyamushi tango aye na monde ya bokristo aye na mokili ya sika utini bwabukiri yehente aza wana mpona akoki konganga pe wakumanyeni kuti muntu udi usirveye viwani ni muntu awomprendre en charge nimugala usegirizani po akoka na koyeba eza na mutu oyo azobatelanga pe mutu yango aza na makoki ya kozwa mikumba na ngai tubakainumba badinga bitisambile ni ngri mbile ili bantu beya yango yaji ili bantu batila c'est la même chose okoyoka pe eyano mosusu ya libondeli bazobenga yango ete ezali konganga ni ajanu nzanu witaba disambile uwenzela muntu udi disantire deja en communication de nzambi muntu udi domba deja musekirite bwana nzambi munda nzambi lima kungenzela bwalbundwile meme muubikila udu intervenir tangu nzambe azoyanola mutu akondimisama ete ya solo soki na kobi na ngangi lisusu nzambe akoyanola mpe akokambola tuwangai mukalenga Yesu mwakule dikole sur la prière ndetina wapi mokonzi Yesu alobi mingi likolo ya libondeli pouvoir bwani pas disciple kaba sadi badi mwana kubantrikala delese ani abandonné te kadi bachumvo ni tubianu mu bon soin wabiasa biasati ezala kaka ete bayekoli
bakoka na kososola ete toza na maboko ya lisungi malamu ya Nzambe. C'est une déception totale. Ndetina wapi libondeli oyo yanolami na Nzambe te eza libunga ya mobimba. Instabilité ou vie chrétienne. Yangwana nde ezopesa bopikisami te na bomo ya bokristo. Omoni lelo moto akomi na kisi. Lobi kuna ake na soloka. Lobi kuna asali bikila kila solo. Soko tuniye na manso. Okoyoka zoluka kaka lisungi. L'assistance. Lisungi. Pona ni. Parce que mutante bokweta assistance wanzambi leseburu wanzambi kabidi tenire. Ameki ozwa lisungi epai na Nzambe amoni esimbi te. Bide tibe tiju mwana muntu ndekela Nzambi kayo mwana muna. Na yango mukolo totango ozomona muntu azobyanga Nzambe azoyandola ye te. Muntu wakumpala wakubingisha mubwalo wako c'est Dieu. Muntu ya yambo oyo okoki opesa raison eza Nzambe. Muntu tiyuhile ye. Muntu nde akweyisama. Ukukwihile kwa muntu. Nde nakozwa etumbu ya muntu. Mututu wetushile shilangana tungali mumana kwa kula kabichi. Eza na bitene ekesena ona sila koloba. Nana nataka moka kututu kwa kula kabichi tukuli ya lelo. Nakozwa moko na bitene wana na lobela pona loba ya mosu. Hadi Nzambi kena mukwanda muneto pieneme. Soko Nzambe yanoli oto mulinga. Bingi shanzanji. Pesa Nzambe. Il a raison. Azana raison. Bingi sakabili mwena mudimu wa Nzambi. Pesa lisu raison na musali na Nzambe. Il a raison. Azana raison. Mais moi le kujani bwebo wewe chrétien ou Nzambi kali mwanda muneto c'est un problème personnel. Ezali kambu ya yo moko mundimi yo moko. Wakindi tabushili ya mwanu. Pete eza kondima ya mosakoli. Dini mwakwa remplacer di tabushili ya bawe kwa kwa chitukuli Nzambi. Oye kozonga na esika kondima na yo pozwa eloko na Nzambe. Mwambi luku komunike di tabusha. Mosakoli ya kopesa yo kondima. Kumayisha wafanye ukuyishi. Leka na mate ya nyonso azote. Wa Bible luambele. Pete makomi ezoloba. Di tabushili di fuma kujufu. Kondima ezowuta na koyoka. Di jumbo ni ajiji ya Kristo. Pe koyoka ngo eza liloba ya Kristo. Yesu aliduye kule luambele. Ye Isaya kepe koloba. Eske hata wakapogola mukeshi bagatumvwani bagatutelejani bagawitabani. Tangu topanzaki sango malamu bayokaka biso bayano bandimelaka biso. Kama mwambi wa bingi yeya Elingi oloba na esika barba wako bolu mundi mema kobola hakiye peke asakolaki ndenge nga mpe nazosaka. Kai numvu mwambile ni Nzambi kine ni bwalu mwa isheka ya masambila ebato mwambi kene ni paa mwa isheka ya masambila ebato me isheka ya masambila eba ili kutangile wewa uri mwitaba Yesu mugale na musumiji wewe yango yoki na yebisi bino ete Nzambe azana raison azana tort te na échec ya libondeli na yo. Atako mosakoli aza pe na raison pete ye pete azana tort na mabondeli na yo. Chene musukuhinga na mubinga ali mwana kwa kula toka ninji musukutunguluka. Nazana pona kozongela ona lobela te kasi nazoke liboso. Budi kabidi chimana chine na pikol. Chilichenza obstacle kumpala kwa Nzambi. Ezana ebaka moko ya munene oyo ezotelema liboso ya liboso. Ani bigila chimana mushindi liba chibikila munganda wa Nzambi. Tangu nazoloba ebaka eza ndenge ekomama na Biblia. Ulimo kusambile mishindi yonso. Okoki obondela lolenge nyonso. Ulimo kushene mishindi yonso. Okoki okila lolenge nyonso. Kali wapu imungu chachimanachi. Kasi soko longole ebaka wana te. Samele de bakaya ndilo kuzambi. Libondeli na yo yokoma te na Nzambe. Ni eti chimana. Pe ebaka oyo. Na shanzani katuchumushile muntu tu. Ata Nzambe alongolelaka yango motu. Na shamwambi kena mawara kuchumushile. Ata musali na Nzambe akoki mutunga yende kena makuchumushile. Obele mutu ye moko. Chimana kai. Eza ebaka ni. C'est le péché. Eza lisumu. Niba tubadila Esaïe 59. Bakotangela biso Esaïe 59. 1 à 2. Esaïe chapitre 59 verset 1 à 2. Nous lisons Esaïe chapitre 59 verset 1 à 2. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen.
Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa parole. Esaïe nous présenter le péché et le crime. Isaya azotalisa biso lisumu pe libunga. Crime. Libunga. Udute di bonanga tibe di muntu mushebe ya muntu mukwabu crime deja. Eza tangu mutu abomi mutu mususu wana nde tobengi libunga. Crime aulika bidani mu péché. Pe libunga yango ezaka na nzela. Kasi ye batie ye pembeni. Bwanwa muntu mweke semese amukwa. Pete eza mutu atangisi makila ya munene. Mumu di vimu kala sacré. Ndenge bomo eza ya kobulisa. Mutu kene le pouvoir wakukase biwa mukwa kumudi ye musaba kucheza. Mutu azana makoki ya kotelemisa bomo ya mususu pona posa. Ça devient déjà un crime. Kumpala kwa mbula mataji, kumpala kwa nzambi. Ezo ya libunga na misu ya leta kino na misu ya nzambi. Nuku péché nango lisumu une transgression wa question sur nzambi kutekela muntu en général. Eza kobuka mobeko na mibeko nyonso nzambe atiela muntu. Lista mula likase eza mulayi. Katwele mwa kutela péché kumo byo tukushikije to. Mais Saint-Esprit munda mwa muntu utomu kondoye bwa dibe diweze chintu kwa Saint-Esprit mwamele echinchipi. Ni babu ni mbamani Saint-Esprit mwamele echinchipi me yeru weze bwa bwa kudini jingera kuchenza. Chibi Saint-Esprit mwamele ne nchipi cha kushu. Waliona mfundo ruambale. Kikalla muchima wepa. Utukuhisha kwa bwa kuduke bakweza. Manya ni nzambi ni muchima wepa kunena ulotama kukuhisha. Kikala muchima weba uduku bingisha bwana buri mushe kwa kwenza umeni nzambi libutamba muchima weba kunena uduku bingisha babiki. Kama ni muntu lumenya mpekatu kweyi uduma ina muko siasa wenda na muchima weba kakwena muntu tuwenza mpekatu kaibuma ina mpekatu tu. Amen. Masumu eza ebele lolenge akolanda moko ezalite moto akozala ka masumu azomiyo kaka na kati ya motema na ye moko kolobela ye o sali eza lisumu. Bini Esayi liwa kulodwa. Awo Isaya zoloba ete mbieze kuva mumva bantu bashana nzambi. Eza lokola ayoki batu bazotonga nzambe. Todo muzandi mumishindu yose zandi kino tumba. Tosengi nzambe lolenge nyonso nzambe azoyanola. Nzambe le bishwa zandi kumumva. Nzambe la lolenge nini po nzambe ya. Totali hasha. Nacha tolo na se. Ntobino hasha. Nafukama. Ngela bala mulwa. Nacha longi likolo. Duwe bantu batu baditatisha kwa kweta position wa ngata wa nzambi kumumva. Nzambi kine bwali na position wa kwa ngata. Na yebi ete bato bazomitungisa na lolengo bakoki ozwa na kobondela po nzambe ayoka bango kasi nzambe aza na bilamba byakufwala bwana nzambe amwitabu muni bakubona mukwabu kumpala kwabimana kuchosha kwa mundu mimanemo kumpala kwabanisambila kuvwala nasa nkanzu wa mutoka kikola urwa yake umuni uwala nkanzu mutoka nkanzu mukunza musola nyunyi wa kudimba nzambe tungu. Abisu bazokende musika akoluka ata elamba ndenge na telemi mpona kosakola boye ebongi nalata nzambala moko ya pembe atako ya mutane. Nomona mukwabu tutemeshe mutilu ni mkunyi ya kuni kwa yake umutu tubikile ni l'Éternel Dieu c'était un fait dévorant utemeshe mutilu wa buni wakumone kuni presence wa nzambi deja mu mutilu ewu mema mumupikila mutalila kumujilu nzambi tumu. Bamisu omona pelisi moto ya makasi ndako kanisa ete ndenge na tie moto ndenge tobianga kaye nzambe ya moto akozala ana moto sona bengi ya koyano nkana umona ngwa buzamira mutangira mutiba bwa chinani walikuwa mumu wakudu wanyebe bamba ni mudoma weza njiba katangede tishiki tome njiba di muntu ina kutangira ntante mo mulato ngalima ngwa buzamira mutangira no mutiba amali bwana anda mo walikuwa yeye njiba katangede tishiki
na mona mususu azobondela azwi miso avandisi yango na moi azotala na moi pete babengaka ye moi oyo esikolaka to ekamo kusambela lutemesa bushi ayo temesa lampa tampete ayo temesa nzembo mumudimiteme watu wabangani nzambi dimwinda fokutemesa mwinda wawomo mubikira uli urumva byose bindintelabi kabila nane problem wakuvumbisa kusambela dia muntu to anumpekati dimondo wa muntu kijini problem okomona muntu mususu apelisi buji mususu apelisi mwinda mususu apelisi bamoto ekesena kokanisa ete sona bondeli na eloko nzambe akoyanola mpona owana te nzambe azoboya koyanola mpona lisumu nzambe kena impressionne kuti bintu byonso abito baba bobina bali badela tole parfum royake el parfum ononga bikol parfum do atire pinye o regard ya nzambe kuti pas question nzambe apendamaka na eloko te omona mutu musu azwi ata malazi ya misopeli yango na nzoto tena mbelele kusambila kwelembile Nicole tena ngambani mkubito c'est bien na semukalenga Yesu Kristo kwelembile Nicole nazoboya te kobondela na konganga ete eza mabe te eza malamu ata kolo ye moko angangaka te ndio meme chimutu wagana to mumuganda mfundile bene Ebelu chapitre 8 verset 7 rebeleje ni mumoyi wende ufusambile welembile Nicole kulivomo kumusungile kwelembile Nicole kimbwalo to ati muso kwambila mwana nzambi kile ngo bali welembile Nicole to wale Yesu ayeru ambani macha nzambi kima hata wawelembile kuchikolo kono Nicole kwasha kungoto soko na bungi te na mokanda ya Ebelo esika moko bakomi koloba ete abanda konganga epai ya mosungi na tina ete atsikola ye kasi na boyi teke obondela na konganga te yoka Yesaya azoloba ete matoyi na ye eza bozito te mpona kozanga koyoka na kutini muso kuambila chimani onini nazolinga natani na sewe welembile Nicole ata ozonganga makasi na sewe wakwile mundo ata ozoloba kati na ye na sewe unongana mu matama ata nungisa bibebo kali muchima wendo wao kali mukesu kwa kumeswa kasi motema na Yesu keza peto na miso sasa nukumfa nzaba koyoka yo ndisema ndo wakwambile no kujana na pusa lipona koyebiso molinga muchikombe chibabuni padi perdi mbashimina na eleko ba mingi babungi royanke kokanisa zadi kukumbo ya ruwa mushene to ponza mbayo kangaka sona kilite jena mparti wa prière d'accord une catégorie de prière kali nzambi kina umvu muntu anaji mushene to nzambe yanolaka mutu kaka soki akili te naboyi teke kokili eza mabe kokili ezaka eteni ya kokompani nomani palipendesa anyi moto anyi mashini bali mwa kungu chini musa kwambichi na yebi bakumbi mutuka ata bakumbi moto nde bakoki oyeba eloko nazolinga nalo première vitesse ya yambo kaba tuba mwa engagé meba wosutu batiaka yango esika nyonso te ubien mpakushuka ntango mosu eza na kobanda ubien mpakukuno wa mukole bikole ntango mosu eza na ngomba ya makasi mwamu mwakabidi priere wa kushedi hatichi ndenge mobona libondeli akokila kaba tuba mweza matuku wonsu ni meba wosutu basalaka yango mikolo nyonso mpe ntango nyonso badiba mwezi liye badi mulongolola basalaka yango na ntango elongo kwa malu adima mwenzela mulongolwela mpona makambo basalela ye mpe babongisela ye amuli yesu wambila bali simple ndenge Yesu azoyebisa bali nyuma ya mushindu eu milimo lokola bo bigele kutendelele likola obongi obondela kusamba katene kushila kwa jadije nyuma ya mushindu kambulika tekori ya nyuma ibigengele kushenda walioibisha kunyema yi me kibyena ni kwanzani kukongo ichijulo mbali wa mshene me kudi nyuma ya hadi mshene wii hata isha wii wana ushene kwa nizandi ya kumvu kwa shene tu udi ushene anuwa kuhete nyuma hali okokila te mpo nzambe ayoka yo po ete kelkepart nyonso alobi ete milimo lokola boye ekimaka kaka na kokila mpe kobondela yango mpe yo okokila likolo ya milimo songolo pakati nzambe tumfa muntu
nzambe ayokaka mutu chikondi chili muntu amwekele ni muchima mutoka tangu mutu azana motema petwa muchima mutoka mwana muntu mwita busha kwa kutumikila nzambe mumishindi yonse motema petwa lingi oloba mutu ondimeli kotosa nzambe na lolenge nyonso muntu chinampe katu mumishindi ya yonse mutu azobanga masumu na lolenge na yango nyonso muntu awo mutu wana bayombile c'était juste bakobyanga ye sembo qui est un saint bakobenga ye mosantu mais il est injuste bakobyanga ye sembo juste en veille juste eza muntu nutanga pekatu sembo juste eza oyo azotala lisumu ubikile ni pekatu abyanga ngo pekatu utangile mwakana atali bola ubikile ni mwakana abengi bola kaliwita mama kuvivra mukonfisoto azolinga kotambola na bulu yekete mafi urambe ni mafi lokuta abyanga ngo bulela wambe ni bulela solo alobi solo uliano ninarasha uliano nashi ndiyo eza ndiyo te ezali c'était juste owana nde tokobenga ye sembo tumumane twanzani na makambo na biso kali muchakula kana wibikile c'est un homme honnête na bato ya mokili bazoloba ete aza mutu ya makambo alima amene nasali nzambi wamba ndabili ni muntu wamuchima buwanyi babuyike bene bachungoto atako nzambe koloba dawidi ete aza mutu ya motema lokola nga mingi basosolaka te peshe ya kuni lisumu masumu ebele kubantu bakana na basembo nyeze bomuti muntu wenda me kufinulunga kudishinda ani kututelekasa kuchintu pari megarde kayimumanya tu kayimumwana tu amen chini muntu amwana kututelekasa uliulo kumwana ni mututelekasa kuchintu ka umushindo aliye muyenge nenda kudishilawo kena utaboba kututelekasa muntu wamutu tumushindi ni mpekati kabwela mumyoyi abantu baka kati nzambi umwenda abantu abunimbaka nti wako adimwikala mudishinda nako uduchina kabili kwa kuwila mwabu mudishinda kunye muntu mubiyenye mwabu ni mudishinda jilolo uliwe mwabu dishinda kabili mudimbi nisisala bitinde kwende yeye kala kudishinda nanju kudishinda nanju sitempeshere nzambe abyangaka dawidi butu ya motema lokola ya ye eza mpona nini po ete dawidi to mutu sembo soki atamboli na nzela eza lokola mutu azotambola na nzela atutani na eloko akoki okoya akoki oyoka pasi me lobi soki alingi azonga akozongela su nzela ana te ndenge moko na dawidi so asali mabe abanda kozongela nzambe na kosenga bolingo ndabili wakalishinda mukazi wa uri dawidi akoyesamaka na mwasi ya Ulia kadi aliba mutumina profete Nathan bakumwandila tangu batindeli ye mosakoli Nathan ko ayebisa ye wakaregrete likolo anyongaki makasi wakajile mwadi likolo alelaki makasi ni wakasi porte manyoka wosu akamuhesha bukulisani pe andim atosaki etumbo nyonso nzambe muntu mwakana muntu sembo katule na peshetu asimbaka masumu me peshetu mwakumulema masumu nde ekoki osimba ye ni peshe ye mumulema soki lisumu pe esimbi umuwerekelete mu mutima wenu akonyonga na motema na ye muntu mubiyeya sikoyo mutu le mabele peshe c'est sa vie mbomo ya masumu eza bomoi na ye ki mode de vie wende ye lolenge ya bomoi na ye il pèse comme il boit de l'eau akosumuka loko moto azomelama mukati ele ni muchene mpe kolobele eloko wende ye c'est la vie normale mpo na ye eza bomoi manungulishila wana deja mokeseni eza te ye wewe yeshayi esayi uliwambile bene iselelene isaya azoyebisa bato ya isirayeli ete kano ekimenshini chanza cha nzambi chili chikala kurto bobanza te ete loboko na yawe eza mokuse te mwene kwamba chimene elingi oloba chanza cha nzambi loboko na nzambe chili chinyuka kuyapa kushima ezobaluka mokili mobimba mumuholi wa Yesu na kobeta lisu quelque soit mwabudu chintu cha muntu atako esika eloko ya moto eza basi chochi muchanga ata eza na bondoki ana muntu opikila nzambi soko moto anabyangi nzambe kadi ene ni jambuluise bwana nzambi ya muchanga kadi ene ni jambuluise bwana muntu ya muchanga kadi ene ni jambuluise bwana profeta ya muchanga kadi nzambi kene ndoro le chanta che muchanga chambule chintu chako kukutinga cha eza na tina te nzambe ake na bondoki eza na tina te motu ye moko ake na bondoki eza na tina te mosakoli ake na bondoki kasi nzambe ye moko nde akosenga
pembola loboko ekiti na Wali bongo. bantu bamwe imbere benye menshi. Boba mingi bazobanza ete. Boba kwata chintu muchanda. Soba kanye loko na bondo. Tokugele muntu wamaganda utuye muchanda. Ebongyoza na muntu yangu yake na. Kamime no mwambirene. Kasingana zo. Kwene muntu no mwe muchanda igale ndakena ni chanda tu. Ezana muntu akokyoke na bondo kisoki azando kite. Kali nzambi no le chanza wa matabo achingani. Zambe ko tia loboko pe azwi. Parce qu'il est le maître de tout esprit. Pete yazali mokozi ya milimo nyonso. Nyuma nyonso ndimo kokera. Milimo nyonso ezoto. Yeye mwele chanza. Soki atandi Boba betomba la hasi. nyonso bango nyonso banguma. Banochi. Bandoki. Bena manga. Bato ya kisi. Betomba la hasi. Bakonguma. Yeye orekipere chintu chepa. Ye azwi eloko apesi yo. Wali mungu lisambeleke. Po ayoki libondeli na yo. Mais lelo. Kasi lelo. Bantu libakeba ulimu okuya kalonde dibaka muchanda. Bato bazoluka okokende kozwa libala na bondo. Auki system wa bagre cheto. Wana eza lolenge ya bakristo. Obiyekenda kana muchanda to. Ya kokende na bondo kite. Bantu libakeba mutu mwa bwe mwaba wa bafu. Bato bazoluka okokoke na esika bawa. Mwaba wa bafu akumpala kwa zambi kingule hato. Eba muyishi. Esika bawa na misu ya nzambe to liboso ya nzambe ya mukusi. Forgai hakafa mugale na Yesu. Yango tangu mokonzi Yesu akufa. Mwakaya mwaba wa bafu kwenza umatubu abiji nechito. Azalaki mikolo mibale na ngambu. Mwachingani. Pona ni. Mulimu wakumpala. Musala ya yambo. Wakwambila bantu bakafwa jambedi. Yega imwanshi kuledi iboto. Kubambila habu mukenshi mulelo mwaba wa bafwa. Wanipikana akse kumwe wa chendele. Po apesa sango malamu na bayeba kufa kala na tinete bazwa pe ndingisa na bomo ya sese. Mission mibidi. Eteni ya mibale. C'était pour dépouiller la puissance qui est dans le séjour des morts. Ezali pona kobebisa nguya oyo etondisami na esika bawa. Mubukola habu mvuba travailler na bu Satan. Pe nguya yango nde Satana banda osala. Obuyeka yinga. Pona kobotola. Kuyenga na nsengo wa mwaba wa bafu. Pe kobotola fongola ya esika bakufi. Wani chintu chocha mwana wa Zambia. Na tinete eloko nyonso Na chocha mwaba wa bafu. ata eza na esika Adio Zambia. tangu ya obondela. Chanza Zambia changata chintu achimete mwana wa Zambia. Loboko ya nzambe ezwa eloko anezongisa na mwana na nzambe. Meleni tumwana bantu bambene wo twindila hakumana 24 nyamwabo abafwa ngakunyengele lulelo luvubafwa nalo kwa masa. Yango kasi lelo tozomona moto azoyebisa tozela 24 heures na tinete nakende na mayita na botola Esayi kasi Esayi uleja Israel azoyebisa Israel puissance wa chanza nguya ya loboko ya nzambe ufalme wa uleja Israel ezalaka mpona kotalisa Israel chanza cho nzambe azala loboko chanza tena tumwachi bali basigele chanza chali abaluma pe loboko na babyangaka yango loboko ya mobali na shebele lukuna kumwisha bya bubyanze byose kwa kwambeze chanza mikebele maboko mbana to ata bango na basangisi maboko na bango nyonso mpo babotola na loboko ya nzambe loboko na so ekangoli moko te akoki okanga soki epamboli moko te akoki olaka mabe soki ebikisi moko te akozongisa soki ebateli moko te akoki obebisa loboko na so ekomi moko te akoki okobola soki ekangi moko te akoki okanga kasi bana ya Israeli bamikutaki loboko na nzambe ezosala suka babelisi mitu na bango mpo bayebe euti na nini nde nzambe atindeli bango sango epai ya Esayi mpo ayebisa bango kinchi achituwoto wanagaje sungirito me problemu ndiko kumwane ndibateka chimana hagati ya lezan kuichira kumpeka atuli monda mwe yango atindaki Esayi na koyebisa bango ete loboko na nzambe eza ya kolemba te eza mpe mokusi ete kasi botie ebaka katikati na bino na nzambe njomani wewe mwina kuchimana nayebi ete so otelemi na mire wakwele chanza kwa kukwambule chintu po otya loboko na mire ozo eloko wakukumbana to okoka te chimana chichira obstacle le barrière mire ana ekokoma obstacle pe le barrière abe dombigile c'est le péché entre l'homme et Dieu pe barrière ona nde
tozobenga lisumu kati na moto na Nzambe. Yesu adutumwa wambe. Isaya zokoba koloba. Machi anzambi kaya na mahata wanzambi kumvua na lomba to. Matoi na Nzambe eza bozito te po ezanga koyoka malombo na. Mbona kwamba chingani? Elingo lobani. Wetu bantu. Pona biso batu. Des fois on va kumvule machi ya hata muntu kayumaka bantu bambatu. Mbala mususu matoi ekoki okangama ozoyoka suma kabo batu bazolo. Nzambi katu samato. Kasi Nzambe abela kate. Nzambi katu fièvre to. Nzambe yoka kanzo. Nzambi katu ni malaria to. Nzambe zala na malaria. Nzambi katu ni hypertension to. Nzambe zala na hypertension. Na chama cha Nzambi katu samato. Matoi na Nzambe bela kate. Kiti wa Esaïe muso kuleze bena Israel. Wani macha Nzambi wadibu asha matuku wonso wadibu asha. Aja atelesha masambila libantu basambila. Aja atelesha nyaji halibantu batila. Aja atelesha mbila halibantu behila. Ajibuasha kama mbili mahatatu. Yango Isaya telema na koyebisa batu matoi na yawe zabo zitote ezaya kofungwama po eyoka malombo pe bisenge. Kalichiri chesema ni kumvunti ngai. Kasi nini yango ezosalete ayoka te. Mpekatu yeno mikima la kutempa ya Nzambi bwana Nzambi kumvukiri mulasetu. Masumu na bino nde oye telebi pembeni ya matoi na yawe pete ayoka malombo na bino. Nuku chintu mpekatu. Nango enoko lokola lisumu. Kinzambi utumbusha mpekatu uparikomo. Eza Nzambe mutu alongolaka lisumu liboso ya mutu. Kimwambito. Eza pe mutu. Ari muntu ngayende utesite. Obele mutu ye moko azozwa mutu. Wama ngaishi kulekela mpekatu. Alobi te ngatiki nanu masumu. Wama mpekatu elu uhanishu kwa nisali kantere. Pete lisumu nde zozangisa na yawe. Na mukolo ya lisumu hauna sieni sikile wabishi. Lisumu ata eza na mbula boni. Sukali. Ata eza na sukali alolengeni. Muntu penga bakula kasikila. Mutu akoboya kumeka sukali. Wachingani. Pona ni? Wakukanye sekulu wazandi mufiwe. Po akoka na kozwa lisungi ya Nzambe na bomo. Bantu bakananga bwana Nzambi kalu bavisite. Ba oba linga Nzambe simba azipisa. Bantu basanga bwana Nzambi kalu no musekulu wapo. Bato balingi Nzambe ya lola kabango. Bantu balondibwa wakulekela fiwa mpekatu. Basenga mabatika bomo ya masumu. Bwana Nzambi katumuki na ba peshere tu. Pete Nzambe ayina basumu. Kalinzani mukina peshe. Kasi Nzambe ayina nde lisumu. Amen. Amen. Papa peshe. Pona basumu. Nzambe luba tunana message. Nzambe azotindela bango pour abandonner le péché. botika masumu. Amen. Amen. Kimolukai. Ndetina wa. Chaque fois on veut bénir Israël. Donc nyonso bana Israël. Benzi tumanzani mukanjika. Basali oya wa boyaka. Nzambe vuba livre mu byasa benele kuna. Nzambe abanga bango na maboko aba. Bagobe lambile mu mishindi yose kwa Nzambe abasungila bayo basungila tu. Bakonganga lolenge nyonso po Nzambe akangola bango Nzambe abatoya. Roi Saül romwese kabaruka kesi. Mokonzi Sayulu asala hili kambumo. Nzambe muhambele. Nzambe azoye biseye. Resistance okubupenza kudibena Amalek kompala kwa Israel hafuendo ubanda kutere promise na heti souvenir wa resistance kotelemela oyo bana ya Amalesita basalaki liboso ya bana ya Israel na zuye yano ya mukano ya likambo yango na kende anga pena vitu ba bene Israel zoba to bitumba ya Israel mushebe ya pena Amalek pense bobo mabatu ya Amalek nyonso mushebe ya bimune bya bubionso bobo mabibwele na bango nyonso wandu bubupesi pona likambo bango basema pour vous souvenir au demain eye lokole kaniseri même ulolo le Israel bulaba bulaya ngana bongisa Israel mabele ya ila bobo di ba résister bango bazote volonté wanyi na botsenga na nga promesse ni sabantu ba na elaka na sala batu na ne bali ba benza mvita pe bazobundisa bango c'est toi les bénir na kopesa bango ebinyoka c'était binyoka ya kushepe pe tumbo ngo ezalaki ya koboma ku exterminer kobebisa ku exterminer dans kubutula kozikisa kobebisa kozikisa amen amen bien écoutez kasi boyoka sayele uhaimu Amalek Saula akei na Amalek bashiba ipanto baitabu babomi batu mingi mais baleni roi Agag kasi babombi mokonzi Agag amen amen on ne sait pourquoi toyebi tinda te wakashibedi mune bitabu
abomi pe bibwele ebele kali wakashia bimune byonse kubingala en bonne santé kasi atiki bibwele oyo ezalaki na nzoto ya malamu batona bamayini mwachini toyebi ntina te ni wakabanga shemende tu pe azwi nzela ya bozoto mwikala kumpala kwa Israeli liboso ya Israeli penda ba chanter victoire bazoyemba elonga ali Samuel le prophète ouvwa tangu Samuel mosakoli ayoki ujuya wimana kumpala kwa Sayuni aye atelemi liboso ya Sauli lukongo la kumpala mutuna ya yamu mwezi byonse bivanzani mwamba ani osali manso yawe ayebisaki yo sans tenir compte wa chant de victoire kubenda bien atali ata loyembo ya lokumu ebanda ye Dieu n'est pas comme un homme nzambe aza lokola mutu te Dieu n'est pas comme un homme nzambe aza lokola mutu te muntu yeya mutu mpo na ye 99% muntu lu passé bali bakuichi 99% mutu 50% lui 50% pe mais chez Dieu kasi epa na 100% obele 100% ou bien 0 100% mbeko 0 uya kwa Satan 0 oke epa na Satan 99 uya kwa Satan 99 oke les amis elle que 100% epa na nzambe bobele 100%. amen Amen. amen Amen. wezi tuvanzani mwamba osali manso nzambe ayebisaki yo ngeshi nasali Samuel limwe leko mulubiki Samuel azotuna ye kati mwadi wa mbushi ni koko ni nzolu undi ngumvu kumeti anyi mufuma kweshi kasi konganga ya bangombe bantaba bameme basoso ezowuta wapi ndimushebeta kushuwa na bomi ya solo bantu bangambili twangata kubintu bya mafuta tugeze ku sacrifice bakofire kuri zambi kasi bato bapesi nga toli koloba tozwa biloko ya mafuta na tinete toke Samuel ayebisi kimutamba obéissance à la parole de Dieu to kokumba eleki kotosi liloba na nzambe ebongaki otosa o nzambe aloba nzambe ezaka na posa ya kasi posa na ezalaki otosa oyo aloba ndenge yo oboyi bosenga ya nzambe nzambe amoyi yo mpe okonza lisu Isalaele te umwana nasali bambi bayisha tukabaleke balekela kwethu mara waboyisa kushara tugesa tusaleke tuli nzambi kubengela amen moto afandi azoloba basakoli bazosakola bateyi bazoteya totika mpe baebele totikali kana mike oyo otikali na yango nde oyo nzambe natika oyo etikali muke muke wana etikali nde roi Agag muke oyo wana etikali nde oyo memi mpo otumba mbeka amen nzambe azoluka nde na esika omemela ye biloko ya kotumba oyo olingaka oyo nasikuba ibwana mama wanyu uvomo ngambele no papa wanyu ngambele no papa wewe genzana nzambi mwambele no butulu nasima mama wewe bwende uye usheli miti papa wewe bushela kali miti nzambi lwa manese shi extermine amen oyo ata epa na biso baboti na nga bayebi mama na nga ayebi atako mama abanda atikela oyo esika boye papa abanda atikela oyo eteni boye kasi epa na nzambe alobi bebisa nzambe wakapenga Saül nzambe aboyaki Samuel otunuka ki intercéder en faveur wa Saül mpe ntango Samuel azowumela na kobondela likolo ya Sauli nzambe luwandomla Samuel nzambe azoyanola Samuel tika kotungisanga na sina boyiye nkalimana kumupenda esina boya ye lekele kumutachisha tika kotungisa ngai ngalimwete mukubabuli wunsangisha esina zo oyo azosepelisa ngai nzambe lukupela wewa nzambe azoboya ngalimwete mukubabuli wunsangisha nana mosusu azosepelisa ye kiyakanye kiyapeki nani yango abungisi nani yango alongi c'est pas toi eza yo moko te amen sike bantu batubomona hari nzani umubenga kune nzani mujini nzani kimujini nzani lukubenga wangatamubwa ubenga Shaula wangatanda David
po mutu akomona ete soki nzambe aboye akozanga bato kasi nzambe akoboya Sauli akozwa Dawidi. Nitiba nzambe ubenga Sauli. Pe mukolo nzambe azoboya Sauli. Biblia ruambane. Biblia ezoloba. Na shamutilo tanzania katuwa kwa Sauli. Atako na nzela ndoto. Na spori tumima katuwa kwa nenda to. Atana nzela ya emoniseli abandao yake. Amen. Amen. Ulutime mo ngambasi mbintuwa kusanga kuvuba mwana muri bakalenga bafumbaza nisele mu cyari bakana ko communicate nzantu meka chivu communicate nzantu muri vote na chikubiloto na sikuchira ba prophet ba bomba message prophetic ni hakamo nena wakaye muri muka shimutempi wambuku bana kamubuku. Amen. Chingano ampichina ona utako adinzano benga kwanza kuna masambila soko nzamba boyo ya lola liboni kimbilu bantu benza banyema kana eko kima batu bazoki kana mtu akunyema kana na isiko kima kebo kumanya chinzano benga kumva masambila yeba luka oye badini ango nzamba zobo na no problème kene ko nzambi problème kene ko mwena mudimu wa zambi to problème di kutu wewe chinzano benga masambila yeba chi na utako yebise bino likambo eza epa na nzambe te likambo eza epa mosali na nzambe te likambo eza epa na yo mwambi kene ni manyi to mosali na nzambe aza na nguya te okituwela bandi manyi kwaluka imumu kuimwele muye ya umanyi kali wamalikena nawa ina kumwela kumanyi yo oyo otiaka basakoli mafuta ndenge otiaki ye mafuta te kasi tia ye kasi ekene ni nzambi to aza na nzambe te nzambi wetupe mwele mumpayani wamukatete mumpaya omwambi nzambi kechimwa omwani katusoma mumpaya to ileta sa parole eske mwambi akatukunyishirita nzambi nzambe batiaka ye na libenga te mpoke emeka na libenga ya mosali na nzambe soki nzambe aza nzambe azalaka nde na liloba na ye ateyaka yo te mwambi uti ukuyishirita nzambi mosakoli akosakola yo mwambi ukulongosa bakusambila moteya koteya yo lolenga tangu yo okoboma mwambi wazilisambila bakusuteniri tusambile jebo wewe kwa shiki mosali na nzambe akoyanga mpona kosutenir na kubenga lisambila kasi koboya ya liboni kutangile lisambile da sutenda mwambi to ulikutana lisambile de wodi dikala prière principale ekotala soutien ya libondeli ya mosali na nzambe te kasi ekotala libondeli na yo lisambile ya mwambi c'est un ajustement libondeli ya mosali na nzambe ezali kokatisa litapisi kibonga iwanga sambile bikole c'était Anne à Shilo ndeti na wapi o abondelaka mingi ezalaka Eli alobaka kaka muke alobi ete nzambe onga nazosalela mosala ayoka mabondela ndenge ana azalaki na nzambe ayokaki mabondeli na ye nyonso yo likambo nini oza na yango na mosala likambo eza yo na nzambe eza likambo na yo na nzambe nazomona yo na masumu kasi eza mosala basali na nzambe baza na miso akomona bato nyonso bazosala masumu te etango bozobima miso ya mosala na nzambe kotambola na yo kasi miso ya emona kanselele ya mwindo na libanga ya mwindo na mai ya mwindo na molili to na buku ye wana nde amonaka yo ata mosali na nzambe alobi papa o ayokaka atosaka nzambe akomonaka oyo amonelaka yo yokobatama kasi nzambe babatamaka ye te soko oyebi ete obebisa ndima ozonga epali wana nzambe akozongela yo biblia ozongela ngana ozongela bino yango elingi oloba nzambe ezozongela kolandisama lolenge moto azozongela nzambe okanga boyeba nzambe aboyaka moto kasi motu nde akozwa mokano ya koboya nzambe e mokano ya moto eza na misala hadi mtu anachenzeji chinezani mkaandika tani bado kumani mtu wasana kumbe ngani wambe washi relation ikatani tangu
mutu asali kaka oyo yawa boya yawa komonaka mutu aboyi ngai boyokani Tuwakai bien. ndeti lape molika Chalimnadi salango mwakula walugu wa Bartimaeus. yenga elekana lobaki likolo ya Bartimaeus Kuva kantu kama kusia mwababo kulunga lelwe. ezalaki na eloko muke ona zobakisa Tangilai. bota Bartimaeus mumana kuelembile yabu. Bartimaeus asili konganga kolobebele Baba mukandika kuli entourage ani bakwida baba mukwide. babanda opekisa ye na bazalani Habandu siye mbele yenda. tango matisi konganga Bakwida bali bomwambele nda kunya kubigina. bakambi bazoyebisa yekende azobyanga Kali Bartimaeus kompele kwa kwenza soku banga kuya. kasi Bartimaeus yambo atambola akende Wakimasha tinika wenda ani manto avoinau. abwakaki nanu elamba songolo azalaki na Kama kuti manto mako wabwadi bantu bavwala ati akenge ndipo hakani uyebo wakuya kakule nzandu kuimasha manto wawo. Kingu kuti kakulu bwakulu kwele kipereto me kuimasha. elingi oloba eza na molatu moko elamba moko bato balataka oyo bango bazolinga ntango ya okebondela Nzambe bakoka na kolata eza yango te kolata kasi eza nde olongola obwaka okotembisa yango likolo te mpo nsima ozongela yango Kama ni Bartimaeus. toloba ete Wakamona tinika awu ani manto awu. amonaki elamba wana Obstacle munena kulita bale gendo. ebaka monene na bofungwa mimiso Kokai wakimasha. nde yango abwakaki yango Enzo wakayimutala kuli mpe mwele. atamboli akepa mokonzi Nimesu na akatapa. nde miso na ye efungwamaki Yeneme. molinga Imasha manto out now. bwaka elamba oyo oza na yango Wambelenya wakadu kubigila kwa mbile yidu mwela. Masambila hadi wenza. Shene yidu wenza. Me uruku wambele ni imasha manto. Wow. pete mokonzi akomi obyanga yo mpo ayanola na bajene osala malombo osala yango azoyebisa yo bwaka manto oyo wana Manto awawu. manto oyo wana Avambulusha Bartimaeus. ebanda kosunga Bartimaeus Muvi wa bufufu. na bomo ya bokufi misu Na kama mwambulisa vuta balato. na yango akoka kosunga ye te na Na bomo ya manto boka. out now. na yango manto oyo oza na yango Avwa kwambulisha muvi wa bwena chabulu. Lekene ni kwachisha muvi wa bwena Kristo to. ebanda osunga yo ntango ozala na bomo ya masumu kasi ekosunga yo te na bomo ya Hadi bokili musulizani kala ukumva. soki olingi Nzambe Hadi ayanola musipanu kala mwe relation mwe soki interesani. olingi ozala na relation ya malamu na Mwaka Nzambe. manto na yo. Amen. Mbeni. Amen. Musika na yo. amen Imasha manto. bwaka manto Babuli bali babona na manto. Tone en présence de Dieu. Ulombanzani me. Nuwala na manto. ebele Manto usikiwa obstacle mwende na uduhangisha kwa zandi kukulenga. Hadi utuma chanza manto ajamu hangisha kwa kukulenga. ebele bazoya na manto kino na bozalisami ya Nzambe azobondela Nzambe na manto nzoka nde yango nde ezozangisa loboko na Yawe mpo esimba yo Mfumo kulenga bibi mumarti. nauta koloba suna mokolo ya misala mibale Bwana lukuwa Jacob mute venir Israël. nalobelaki likolo ya Yakobo oyo ayaki Isalaeli Pidia Jacob wakeza chingani. Yakobo asalaka nini Akasala yena. ntango atikalaka ye moko Kamwana muntu wakamubanga mvita muntu mundu wakamubanga mvita. amonaki moto mobali moko abandi ye bitu Bakalo amana nende likolo. babandi babundaki ye makasi Bible duamba ne. biblia Muntu ezoloba hakama ni ibwani yako bukina uteketa to. moto wana ntango amonaki ete Yakobo azolemba te Wakamujata haambwatira hachikundukundu. anyataki ye awa na ange Nechikundukundu chifotemi chakafoyoboka. mpe loketo na ye etengumaki Na ima wana amene mujene na mujene. ozolobame Na Jacob kasi Yakobo mukazi mwambitayi. na kati ya bitumba Halipati atanu aha. ntango banyati ye awa Ese chikoyoboka chitenguluka. oyo engumbami Demarche change. kotambola akomi lokolo mosu ezotelema malamu nde moto wana azoyebisa butongo elingi eta Amen. Jacob luambane. mpe Yakobo Nakotika yote. nakotika ye Tone how you wombenesha. kino okopambola ngai Amen. amene Bible luambane. biblia ezoloba ete Mtono mwepezi ni teba ngani kombo na yonani. moto anatuni ye kombo na ye onani
alobi kombo na nga Jacob. Ne muntu odi mwambelene. Pe mutona lobi na ye. Kotangile lelo. Kobanda lelo. Babenga lo lisusu Jacob te. Kombo na yo Israël. Amen. Bonani. Réalité avec les hommes. Réalité avec Dieu. Dieu est sorti vainqueur. Amen. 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 Mais écoutez-moi. Jacob lui a de montagne de Dinane. Jacob a zotu na pe mutana kombo na yona. Hier nous avons Jacob na poachika ni ngonga ni jina yanga. Yepe zongi si mutuna pana ni yo. Biblia zolo kwa kamupenesha. Apambo na ki. Wakaya. Pe akendaki. Sabra da Yakobo jai. Libondeli ya Yakobo ikei. Poachika ni wa mujaji cha chikundu kundu. Pone nini anyataki ye na loke. Wako vuli teni zangi. Kwa mandako bunda na naza. Kebe benediction. Azolu kalipano. Benediction oui ou kebe kwa watu bonamu marimba mani c'était une élévation. Kwa kugale suru sa benediction. Kuikala beni nchukua buchintu. Nikukala suru sa benediction babantu bosu nchukua bunabichi. Il était déjà béni. Azalaki deja kupamba. Mais vous que vous avez source de bénédiction. Abanga lukapoza la liziba ya lipambo. Bien nous nzandu utangela. Tangu zambe atali. Kwa kama wana nivodi kende bali ikala brisé. Abi bantu abo nyimba kwa nzandu ya benza na ngaba ibanje kala brisé to. Zambe amona kete po azala liziba ya lipambo li abongi na buka to abuka nana tangu abuka ni ezana batebele bazoya bazana ya. Eme kwa shimo du mwakutia. Kwa kwanga du mwakutia. Kwa lipa mwakutia waduna sa nyunyi idi ijere yenza mudimuto kadibo wako na marumene na muvi weba il faut que tu sois brisé molingami yakolia okokyo du yakolia kasipo opambama okokyo du mais comment on peut mener en présence de Dieu lolenge ni okokyo tele manabozali sa ah non tu veux me dire vos païens kaka ndengo zalaki mopaka kako iko ku prisma bokobuka na moto mwenda no mwenda ozotambola kaka ndingo ambilane tena zoebisa kati bagali bakoyisha biso maoto zote mutu litwenda mpinde yo ndenge tokomi otambola lelo twende dibe chimobika na bapaye eza ndenge tobanda otambola tanto tozala bapaka tokoma ya kobuka twende mpinde yo mouvement mukumbana na prisma olizalima na kutwenza tokomi otambola na kobuka na onzambe asila obuka netino pipolo je porte sur moi nazomema likolo les cicatrices de Jésus-Christ à mon corps. ebaka oya yawe Yesu Masia na nzoto na nibimenyi swabi moyo wa muntu pe bilembo wana na bomo ya muntu nsinyo munene lubikila muntu à de grandes choses eza bilembo oyo ezopianga moto na makambo kozoluka makambo kozoluka nzambe ya nono anji imacha manto bwaka nanu manto asisha simana ya anji wikala brisé dans ton cœur ezala nanu ya kobukama na motema na yo olunzandika tulekele bintu binena po nzambe atikaka biloko ya kuli minene bantu basili basambele ni manto mapoala to epai ya bato bazobondela na nzandika manto tulekelele bintu binena nzambe asopaka biloko kuli minene bantu basili basambele akaba ibanji kala brisé to epai ya bato bazobondela nanu babukisami te mukanda mwibidi Paul mufundila bakorintien mukanda ya mibale o Paul akomeli bakolinto je passe chapitre 5 verset 7 naokanisa soko chapitre 5 bakali mu Yesu Kristo elobi ete bato nyonso bakoma na bakali bafuishi bifukibwa bihyabihya bayeisama bikelamu ya sika muntu wagalagalawo mutu one ya kala ugachimuya esi akende muntu kali musomba wabawudi muntu yamuya asili kovana na za moto ya sika ni lwendi luyalile lumwene siko bieneme pelo etambolele ya sika ebonisama molinga awikala wakali mu Yesu soko yo okomi na kati ya kristo omauchili wenda muvuenda molenge nini ozotambola ndenge obanda omauchili wele meisha muvuenda ndenge nini ozokanisaka ndenge obanda obanza ushenduka yuchili weza malano avuweza ndenge nini ozosalaka makambo obandaka kosala basoba kukupenda yalingi bapesa onto udi akroshe ku ma verset biblique moko mal interprété et mal compris ozomikangamisa na makomi oyo babongola yango
mabe eyokana mabe nazoyebisa ete kakwena nzambi wakumbusha maito ezana nzambe ya mbushima kakwena mukwa nzambi wa Lubumbashi mukwa nzambi wa Kinshasa mukwa nzambi wa Etats-Unis mukwa nzambi wa Barito nikakwena Bible destinée kulibelikuka saito mukwa Bible destinée kulibelikuka Kinshasa to mukwa Bible destinée kulibelikuka Washington na shumu Barito Bible udumwe hele les paroles de Dieu udinka yenta mais comment Bible arrivé quelque part entre les autres va modifier mon bien-être tu vas modifier la parole de Dieu obongo lili loba na nzambe Dieu aussi va modifier tes promesses nzambe pe akobongo la ilakana yo mungu kumbana makubu esande ka uduku esakashini esika alingaki apambola ona pepo akopesa yo ntonga ça c'est l'évangile qui sauve éternellement ezali sango malamu ebikisaka libela mwabavu na nzambi mwakubu ese chintu chinena nzambi duku ese lukotala kwasa kumutelo ne regrette pas esika nzambe alingaki apambola ona eloko munene apesa yo buto ya ota na chemise nzambi katuma okulekele bantu bali bamodifiye jine chijenda kubelekele mutitalala tu nzambe akoki otika bato bazobongola liloba na ye na lolenga mabe atika bango parole de Dieu ni Bible mukele absolu wetu liloba na nzambe pe biblia ezali bopikila mukele na Yesu utikara wa boso de bitabusha pe mokonzi Yesu aza mosenzeli ya biso nyonso tondima Bible luambane biblia ezoloba chonso chinolomba kuti tatu muchina chani tatu wa inano wesu chintu chonso Yesu mulivisa 40 Yesu alobi eloko nyonso bokolomba na kombo nanga tata nanga akopesa musila anani Jean Baptiste akeseni na Jean Baptiste musila anani Eli akeseni na Eli musila anani Elise akeseni na Eli musila anani prophète Elios ya mpekato yi akeseni na basakoli nyonso ya masumu il est notre garant ye azali mopikisami na biso chintu chonso yango alobi ete eloko ishinga nyonso oza nango pesa senga tatu wa indukuhesha tata nanga akopesa wakutumbi kwenda kukumbana hamunuka ntango ozokende kosenga mimekanano na kati esika libungi ezali zwa eloko akopangisela pangusa banda kopangusa mabunga nyonso banda kobongisa bambeba nyonso pete bomoi na biso ezali bomoi ya esika namoni ete nasumuki nakobongisa esika namoni nakokima mpona koba na nzambe nzambe nazali ya libela azalolenge mokolobi kasi biso kozobongwa kozobongolisa kasi oyo ebongi obongisa mpona libondeli na yo ekeye epana pete nzambe alonga nzambe oyo nazosalela ozoluka na kombo mokonzi Yesu nzambe oyo nazosalela afongolele yo bikuke ya bomoi na yo afongolele ekuke ya libala afongolele bikuke ya mabota nzambe nanga afongolele bikuke ya misala afongolele bikuke ya botomba yo mpe ondonga nanu na nzela to na esika ya lipamboli kasi okoma nzela ya lipamboli ya banini liziba ya lipamboli elingi oloba nini bantu badisha bana bambula charge ya mabele famille kuichira kuti wewe pesa muti mukwebo wewe bemuntu omusala wendelenza mu mashini sana ni muntu aula nenda muntu mwepa sana muntu amambulenda charge jibali di source wa benediction bato babala bato basomba mituka bato basomba mapango batonga uta na misala bazosalela molinga wamulekela mpekato dusimishatinga soko tiki matumo obungisa ni wamwimasa manto yebakalakala dusimishatinga sobaki manto ana yakala obungisa ni wamuprise tikundukundu cheko dusimishatinga soko obuki loketo na yo obuki walipita kwenda bashima kumpela kwa asani kama tubanga tibintu bine nato ba oma lingyo tambola
na nzambe mobimba bazwaka eloko. Mais bitabo nzambe abajaka. Kako luchibuka. Londo shintuluka. Mwabo mwabajaka mwabo nzambe monere. Amen. Oyo babuki sama na nzambe epai nzambe abuki nde etinga mona kilibungi. Tokai Paul. Ndeti na people. Wakakonetre ye chute libre. Ye ayaki kokonetre chute libre. Nzambe wakamwana kupe. Nzambe atabuka ki. Akwai meso akala akafofoma. Misu ya kale kufaki. Akale mutamasa. Kama kendai na dama. Mungu mbeza mbetenga chanza. Babondeli nzambe bamami. Pia mungu yakala kala bya kamata hasho wakamana kuona wakampona mali mushindo mkwao. Babondeli nzambe misu efungwa myakomi omona lolo. Wakani mwabeno. Ndeti no pina zoe bisenge. Pia mulamu bya bekatu bodi matano hashi. Bilo nyosho ya masumu soke kwei. Ulupanga kuona biko kunuma na mbiwe. Obanda mwana wati kala mwana tena. Ikawa kwa mwana no fra. Soko banda mwana ka fra. Pia mulamu adidi mata. Soko bilo kwa dola. Obanda mwana kwa dola. Mwana ero. Obanda mwana ero. Lupa kwa na pintu binena. Obanda mwana biloko. C'est ça la nouveauté divine. Wale ndebo mo yatika. Mecha mushinga. Kasi ya mojita. Ita kwa lumu limpe. Lukwele kupeu lishinga hashi. Ni macha ngomalamu ekwe isaeba mbayo na mabele. Kwa lumu limpe lumene kufina. Ba onyoto sa ngomalamu esili okwe isana. Aliba shuka. Tangu bazote lema. Kuwa bulu changer. Bomo ina bange toko. Wabi achino. Baposa na bange kose. Bili shintuluka. Eobongwa na. Shimo lu shintuluka. Kolie eobongwa. Ngwa achino lu shintuluka. Kolate eobongwa. Nyele lu wameshi lu shintuluka. Kanze eobongwa. Iya kututa njere lu shintuluka ono de Jésus Christ. Bobo ina bange eobongwa na mobimba na yango na kombo Yesu Kristo. Alukolu watere sijiye. Kaka po yoki lilo bango. Alukolu wite bijiye. Kaka po nimi lilo bango. Sanyo ya kulemeze kumpe kazi ya kubile na mkari. Yona masumu nyoso. Wakukanda wa zambi wapa. Nete mukangana Wakule kulengele kwa menyu oso wana kapirisha. Bokoma pipi kona maloba nyoso na Tika zambi jinusukula. liloba na nzambe sokola bino. Nupaya kumona vimi kwa wamudesha. Bokoma komona bomo imususu. Zambi anufikisa ni abini wakoni mwakufika tu. Zambako kisabilo mitango kokako kona te. Zambi akumbesha proje yenu nyoso. Zambako kisa mabongi sinabilo. Zambi wani anuprendre en charge au nom de Jésus Christ. Zambe na nazo bino en charge na koma Zambi Yesu. anufuandika. Zambe na ngala Zambi anudisha. Zambe na ngali Zambi yesabilo. anunondo pa. Zambe likisabilo. Zambi anusolula. Zambe kango le bino. Zambi anusongidila. Zambe kango lisabilo. Ayana taima bata mwenye nga mwenye nga Yesu. Koma Yesu. Ayana taima bata mwenye nga mwenye nga Yesu. Kango lina koma Ayana Yesu. taima kutanta mwenye nga mwenye nga Yesu. Abo chulukina koma Yesu. Yose bakupa na walibilisha da fashi mwenye nga mwenye nga Yesu. Yababele bino kwesa mana koma Kuba Yesu. yetu ya lelo. Kuba na mkono wa leo. Kaya kule beba bashala bigachu bebe ya maka sa mwenye nga Yesu. Atikala binyambi matelo na yona koma Yesu. Nasa kwa mwana kwa kukuluisha nchi yomwe. Ataba yepo bapundisa na nzira. Zambi atise tanza chende. Zambe telo misalogo Bala kile mujina mwanda utete mita mwenye nga mwenye nga Yesu. Aya sambo. Confusion totale abuelo mukati mwa balozi mwa kulo wewe. Confusion totale kota na bomo ya bando. Amanye ni mukukua hata wewe. Yaka ni sakangio. Me asana muli kwa hata yeye ayu kwa tamani. Amukota ni kangie moko to libote na ye. Amanye ni mukukua hata yeye minimu ya bianza. Yaka ni sakangi misana na mama. Me asana mukukua hata yeye ndiye mwana sekulete sa yeye yeye kitu mwana na yeye. Sangama. Yeye na yeye kama tufashi. Olinga minguza mundu. Ambila nzambi chosti njoma kulo. Yebisanza menyoso olingolo. Mwambila nuke tejije. Yebisana yoki liloba na yo. Atara bishira na enjoy. Dala posa na ngaya ngo. Chombe na enjoy. Posena na ngo. Kulo my boss with mudira jamukele na Yesu. Bondela biso banso na komba Yesu masi. Endelele dineme. Bondela molinga. Romba zambi. Bondela molinga. Romba. Bondela tombola mungongo. Bondela na nzambe. Pesa bosenga na yo. Epai na Yesu masi. Na kombo na Yesu masia. Na kombo na Yesu masia. Kolobo santo na yepai na yo. Mokonzi na kembo na yepai na yo. Na yoki liloba na yo ya. Na yoki liloba na yo masi. Nengo lobi na ngai. Nengo talisina masi. Kona masumu na ngai. Kona inikite na ngai. Kona transgression. Kona bakri. Papande na yepai na yo. Na yoki kolobo santo. Nasia na ngai. Nengo pesi na kisa. Yamo koti sayi. Papande bobo inanga. Bobo inanga. Bobo inanga. Pesa na koyoka batu. Na pesa na
Thank you.
papa ndenge liloba ebimi nakambwama na kombo na Yesu sikoyo tozosenga confusion ya Nzambe. Nzambe ye moko na ntongo lelo akitisa confusion na ye na kati ya bangunda na biso. Bango bazoluka eshek na biso, bango baluka liwa, bazoluka tokende liboso te, bazoluka tolelaka kaka, bazoluka tobelaka. Yango na ntongo lelo ozoyebisa Nzambe ke ye moko akreye confusion na kati ya baadversaire na biso. Ye moko akreye confusion na kati ya bayebi nyonso balingi kombo na biso tokende liboso te. Place bango batiaki échec, Nzambe na biso atia réussite. Place bango batiaki bamaladi, Nzambe ya biso atia lobiko. Place bango batiaki blocage, Nzambe ya biso afongola baporte. Tosengi confusion na confusion totale ya Yesu Masia ekita emonisama efutana na bayini nanga na bayini ya vinanga na bayini ya bomoto nanga na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia confusion na ya emonana na kombo ya bayini na kombo ya bayini kaoba jotingo la mabudu la kombo na Yesu Masia, la kombo na Yesu Masia, baoba seconde la tolo, baoba kombo de la mesa, la chema de la compagnie, la kombo na Yesu, confusion na tolo, confusion na Masia, la kombo ya bayini, la kombo na Yesu, la kombo na Yesu, la kombo na Yesu, la kombo na Yesu, la kombo na Yesu. Si on a la prière d'autorité, ozobebisa ba échec nyonso ezalaki na vie na yo, échec nyonso ezalaki na kati ya misala na yo, échec nyonso ezalaki na baétude na yo, na kati ya baprojet na yo, tobebisa yango na kombo